Bandeko, likambo ekweli Yvette Kalombo, eza penza pasi. Foko yeba Yvette Kalombo, telelo n'internet, nano toyokite kaboma mutu. Yvette Kalombo ata, azali oyazali, me foko yeba, mpote ba papa, ba mama banteko bote barando na barandonet bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te bote ba jeune garçon na ba jeune fille bote banamike na ba bébé Mbote, ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko foko yeba Yvette Kalombo, likambo oye kweliye eza grave. Ata, mususu akomonango, grave mingite, mezali grave. Grave ya mukete, me ya munene. Me oya komona, nenga linga mona amona. Yvette Kalombo akena kermes, bisika mura aluka aluaki parti na ye. Yvette Kalombo ake kolamba makoso. Donc ateka makoso. Mais en réalité, Yvette Kalombo Aza koteka makosote akeipo ateka amiteka yemoko. Bandeko, ezali kamumoko grave. Pourquoi? Parce que Yvette Kalombo na kanisa boyebi bien na réseaux sociaux tozwakae nani mutu azala na Karine Mokonzi la baronne. Mutazala n'équipe nationale. Ako gide kote kama, ezali metye musala oyo. Ye azanango yako ye kolate, me aza ine. Abota manango. Bandeko, mwana soko abotami na musala wana boyebibie, okoko peksa ete. Me ko ankadre ye, okoki ko ankadre ye. Yango Yvette Kalombo ake na kermes na kote ya mura. Mura za na 24 ans. Siko ye na aj oya za nango lelo oyo. Ake ne teka maka na milie ya bana 24 ans. Po bisika ya za na mesa ya mura. En tout cas, kuna ba client bazoya ebele po bazoya kokuta basi na mibali bazo teka mape ya ba jene. Likamunde ya kokamwa Yvette Kalombo iyepe ake komicha kuna. Auti dibai ateka mibiente, to ateka mite. Aouti Sénégal a te kami même pas, ma sombiété. Kote kama, azo te kama. Non, azo kote na marché, mais bazo somba ete. Se koyo, soki totali bien. Est-ce que batu bazate pona ko sunga Yvette Kalombo, asala musala na eki toko. Batu bazate Bobengisi ata na Kenya, abinaka. Ateka maka na batumoko ya bien. Azwi mbongo azongi. Memi na dibaya angwa kendaki. Ba dansezi ba kende kuna, ba bina, ba teka ma, ba zwa mbongo. Yango batwa sirkui wana. Mwasa ajine ba somba kate. Azape na aja ba. Yamibali peo ba akuna. Azapena aj oyoyo batu nyoso bateka maka obalingiko teka ma. Posoko beti na Google olobiba lukela yo
mwasi oyazo tekama ya mukolo ya basi nyoso. Okomona koko ya 85 ka ou bien 82 soki na bosanite. Maleka 80 atekamaka. Bakoma kutuwana partout na internet azali. Na ba video na ye ezali. Pe koko wana azwaka ba klia. Azape na terrain na ye respecte. Me Yvette Kalombo. Bandeko. Aza n'importe kite. Ataza soki na nini na lokolo. Probleme zate. Na ba Kongo kuna. Na nubo koti toilette eza nango te. Presque. 90% ba toilette eza nango. Yango wana. Esalinga pasi na mona Yvette Kalombo. Telelo azo tekama elongo. Na bana 20 ans, 22 ans, 24 ans. En plus, azo pe sa publicité. Yabande komi bali mousousu wana bazo tekama pe. Ala kisibiso jigolo. Ala kisibiso ndumba ya ko sakanate ya mobali. Wana kipakate apie koutu numero. Ala kisibiso mousousu. Yasala kanguna nenga kati. Na yebi koutu te. Soko la kisinini. Me ye moko ayebi. Botala Yvette Kalombo. Akei atekama. Me azo somba mate. Bandeko akomine komisyonere. Ya bandeko mibale mousousu wana. Bazo tekama. Na basi. Bazo tekama pe na mibale. En tout cas, nga papa robot tangu na tali yango na lobino. Atakutu, biso na ye to kata na likasa, mutu na mutu kote na ye, me na tali azala na la baron. Ata azala enemi da France, mazala. Sikoyo to monaka azala meme na ekipe nationale. Akende kote kamaka. Na oyu asali ye mokote. Na miliepe teke oyo yo ba nivou ya lingaka. Me bazo teka ye na bana mike. Baza pen experience ya goteka batwa ajina ete. Po mura, oui, aebo teka. Me mura ateka ka bato baza na se ya 30 ans. Muta oyu ateka ki akomo kene na 30 ans, komine yo na 30 ans. Ezali grâce témo. Yango mura pia e conseil ndenge mese panzu alingiyo tala li kambango soke zabie kende kaka. Po marche awawa kaka ba 20 kelke. Awawa kaka. Nde bazo tekama bien ou bien normal. Ndengo tekami mingi boy poza na ajwana. Ozo ke na 30. Ogo koma na ba difficulté ba embouteillage. Ogo teka mano. Me. Ogo kita pri. Me tala Yvette Kalombo. Model azako tula. Na li bala atuli. Na kimakangu. Mi bali bayaka konje. Ondire mwana ke konje ya kelasi. Si mazongi pa na ba. Na koteka ma. Na yebiti na te, na yebite pourquoi bazo somba ete. Orke, bato ba teka magana poto awa, azala kitoko, azala mabe, azala mukuse, azala mulai. Bango nyoso bazo waka ba klia. Bazo waka pe ba klia chaque jour. Poso ka zwite abandwa kotele mate. Fwa futa ndako, fwa lia. Fois voiture à foutre assurance pour bazala kape véhicule. Fois kende kepe pa ya docteur ne privé. Donc ba teka marakaka. Si ko koma Kalombo azo teka mate. Kombo na ete a panzani e panzani. Atana nenga malamu to na nenga mabe, me fo ba somba ye quand même. Ba bengana ina ndakwa wa azangi ya tambongo ya kufuta.
Pona nini, nani ya kosomba hii mutazate? Kolia, abanda kolia, kaka ba visit. Lelo aketala mutuboye, alie. Namba biloko, amemi, alobi mechan, ale mingi tepo, ayo kaka soni, akolia nandako. Lobi nango, balie, deyjur. Soke sili, ake visite mutumosos. Lokola pe azali, mwana muluba, me yelo keto pete pete ne, na ebite soye bozo mwana ngote. Alor, maluba, kote biloka kulia, baza toujou solidaire. Er moko batinde la kaisaki ya masango na eloso. Tonk aliaka na solidarite. Bandeko, nga papa robo, ejenenga. Ejenenga, ye Yvette Kalombo, akende tina kermeso yo, etanke mura ateki kote kabana, mura ateki bana, na nenga kusaganate, bana penza batekami, batekami kote kama, peba sombi bango, me ekoma na Kalombo, atakutu, makolango kilo, me balati se sunini, bakundiye, bakundi makolo wana, baniba sale lango nini. Fondation, akomi makolo fondation, elongwe kilo, bandeko, eza pasi. Pasi na nenga kusakanate, nga papa robo, maina misu. Nasukisia wa bandeko. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour la famille de l'Elia Komba, comme on est suivi vraiment, vraiment dans un arché de ce qui tombe, et après ça, je vais dire qu'il y a un mandat à l'évoce, les boss, il y a un mandat d'âge, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans un arché de ceux qui tombent, et après ça, je vais dire qu'il y a un mandat à l'évoce, il y a un mandat d'âge, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on l'a dit, vraiment, vraiment dans un arché de ceux qui tombent, et après ça, je suis en train de combattre, et boss, il y a un mandat d'âge, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali
JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.